na koi loko yo mesara ko lia mbongo soko le mbongo na yo kende bosilana naye na kingakati mbongo mesara na bino ko kende na kingakati kende na kingakati bo kendo silana naye biso ba peuple to bando tele matolobi mariage FCC cache za lokola muto asali impact na satan to bando ko boya ngomba la na mbala me le loko moyo fe ko mariage ala le kufi to komo luka siko mokonza mboka lobi boya to sala inyo sacre de la nation muto na muto pesa maloba na ye to to ngamboka me yo le loso ya keno ba kuta la bangola kabila to so ye bisa yo ke mbongo na onde ngo ya ki kende ko silana na ye Yeah.
Biso yo soto zaniba
kimaka nene yebo bokende boka isote ke no FCC govana na mboka we ti sukati wa tozo e bisabino bozala na mawa ya peuple congolais bozo peuple congolais zala na mawa soko zala na mawa te peuple congolais ko tele mananzela na yo cher combattant na zo bisabino ke no makamwezo kende to sambela makati pona mokonzi ya mboka baba dongola misu batele mi bazolinga ko tele e posa e tabe pona nini aselu mkakwe ya I am protestant, I am orthodox, I am